On est ensemble. Le vieux père, vieux na bino ye wana. Mokolo yango ekokaki mpe eleki le 6. Tobandaki kozela le jour yango ekoka mpo bato baloba, tomeka kosala bacomparaison. Ah, toza na baartiste ya solo. Fally Ipupa, artiste grand artiste, Maître Gims, Ferre Gola. Bon, tokomeka kotala baqualité, tomeka kotala nani mpe aza na public, force ya nani eleki. Biso nyonso toza batémoin. Ferre Gola. On y va. Bandeko na ngai na este o, nabosani bino te o. Oyo eza koleka lelo etali bakongole nyonso e. Nzambe apesa Kongo riche, babwase basepelaka te o. Viole o, tolembi mpe koboma o, makila na mboka na biso e, mpona na vraimen bana ya bofele, bana Nzambe apambolaka, bamama batikali babove, bazali na bango mibali. Yele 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 o, yele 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 o, yele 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 o. Banganga Nzambe bosangana mpona kobondela o. C'est tout à fait normal. Ferre Gola leli, azolela bato ndenge bazokufa na este. Message eleki, message kitoko, asali mpe acapella kitoko, mais eza trop malili, public eza korépondre te. O place oyo toza na stade, public soki ebandaki koyemba nzembo wana, elingaki ezala message, elingaki ekende lisusu mosika. Bajournaliste balingaki baloba wow, balingaki baprêter attention, mais azosalaka acapella ye moko. C'est comme si bato na stade baza koaccompagner te. Il fallait stade mobimba eyemba ndenge masolo ezokende ya Francophonie, mpo Francophonie eza jour oyo ya feti, bato baye mpe bamessage eza koleka. Mais Ferre Gola alalisi mwa makambo, donc elali vraiment, elali. Nayebi te soki tokomaki na église. C'est un peu. Bato bazoyemba te, basala mababa e, public ezoyemba te. Na peuple congolais aza peuple moko compliqué. Ye moko Gims ayebi peuple na ye. Donc mboka oyo, mpo oyembisa bato eza facilité, mpo mboka oyo esukisaka baprêtre. Omona motie micro na yo, mais bato babokoyemba. Sikoyo Gims na concert na ye, bato bayebi kaka quelques chansons. Donc bachanson vraiment azoyemba, peuple, public ezoyeba yango te. Bato bayebi kaka "Sape comme jamais". Ntango ayembaki "Sape comme jamais", ah, omoni mpo bato balingaka mpe forme. Mais en réalité mpe na vrai dire, vraiment bato nzembo na ye donc tina kwanikwa, mpo bato na Congo wana eza bamiziki ya mindele. Tokosama te. Donc biso nyonso tomiyebi ndenge nini miziki na biso ekendaka. Donc Gims, concert malili malili, mais na TV ezolakisa lokola show, mais bato bazalaki na kati, bango mo balobiki: ah, show wana ezalaki kaka na liboso, bato bazwa kosote kaka. Oyebi kaka Congolais ndenge bacongolais mosusu ya bacomplexe ndenge bazalaka. Mais en réalité concert ezalaki malili, mpo na preuve aneke ntango Héritier ayaki, Héritier nde moto ayaki kobungola masolo. Tagos, tolanda. L'hommage de Ferre Gola à nos victimes de l'Est du pays. Ndeko na ngai, mboka oyo mboka bateti, nayebisaka yo. Donc journal lelo ezalaki les 6 jours ya fermeture, il fallait baferme makambo tu, bapesa bacoupe. Fatshi mpe azalaki wana, bato na stade baza kogangela Fatshi ke dollar kuti ezomata. Ah, wana tokobeta yango ya nsima. E journée ezalaki ya Ferre, il fallait bahonorer Ferre, mais bato nyonso bayaki na stade bazalaki bato ya Ferre te. E bato bazalaki, Ferre aza koyemba, bato babimi na bango libanda, batie na bango miziki. Nayebisi yo, boyoka miziki ezalaki na libanda wana, Ferre azotoka na kati ya stade. Kinshasa mboka elemgi, Congo démocratique, bato baza na liberté. Nayebisi yo, Ferre azomona makambo na ye. Donc okokanga sentiment ya moto ndenge nini? Ye alingi na ye Bibi de la Renta. Ferre aza kotoka kuna stade, mpe bato bazoyemba te. Stade malili oyo wapi? Nayebisi yo, Ferre atie stade malili. Ferre aza komeka kobina banzembo na ye, mais stade ezoningana te, bato baza koganga te ndenge ezalaki par rapport ya stade ya Fally. Na stade ya Fally ezalaki, ntango Fally aza koyemba, bato baza koyemba, mongongo Fally kutu ezoyokana te, mpo public eleki telema na sentiment mingi. Omoni, so oke na bastade wana, oke na baconcert ya bandenge wana, bato faut bayembaka. Soki bato baza koyemba te, c'est-à-dire ozomona ke bato baza na sentiment te. Faut transmettre sentiment, communion faut ezala yo na public na yo. Tolanda nano concert ya Fally moke, bongo tozonga na masolo na biso. Toyebi ke la comparaison n'est pas raison, toyebi yango. Tokoki mpe kocomparer te, mpo biso tu tozomona na miso. Mais question eza moko, nalingi kaka botikela biso na commentaire: entre les trois artistes, Fally Ipupa, Maître Gims, Ferre Gola, nani atie show? Nani vraiment azalaki na top na communion na public na ye? Nani public vraiment abandaki koapprécier? Bato bameme bamboka bapaya bakoki kolobaki: non, motu oyo vraiment, non, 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 ça va. Bino moko bomoni bavideo, bomeka kopesa réponse, ozala juste. Soki eza Fally, oyo olobi ke Fally moto atiaki show, asalaki show ya kitoko. Soki mpe eza Ferre, olobi ke Ferre moto asalaki show kitoko. Soki mpe eza Maître Gims, olobi ke Maître Gims. Mais na bango nyonso wana, nani oyo aza na top na ba video oyo tolakisi bino? Bomeka kopesa biso bacommentaire. Nga déjà boyebi, naponi déjà moto oyo aza na top, oyo azalaki na communion na public na ye. Boyebi déjà, Tacos Eloms signature à suivre. Bayo.